Nzete pema, moto apema, Nzambe misiki etoyembela ye ozana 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 ozana. Kabosa yemba danger na mboka oyo ape misiki tobetela ye nde mabokwe papa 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 toke ye biloko abuma wana, biloko nasala na mboka oyo ebinisa bani donc. À part wana, mwa eloko moko mosusu ya sika. Yaya akima ndakwe, akotaki mario, papa sundola bana, alanda elenge ya fumbwa zakala yu zakala ye nani akofongola papa nazakala ekanga ye eve Pascal Mukuna oza wape Mazembe Vita na Imana toke Renaissance otobina zakala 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 wana biloko ebinisa mboka blague te. Boni papa Kabosi? Te bon, ye déjà natika ye, nalongwa déjà. Boso otika ye santé mpo oyeba te? Te, nayebi ti aza so olongwe kobenga so leader ta so obengi akofinga o okatolo como ne surtout neti bango wana bato ya Wenge bani donc. Mpe na omeka te, omeka no otala soki ofinga yo, obenga ye, bosolola. Te, nayebi ke ezala mabongo, ezala mabongo. Dernièrement namonaki ye na super na pe bonjour. Seke olongwa na ndenge mabe. Ozala kwa mone babi na filet ya lelo nde bango nde mwa. Audio Jungle. Audio Jungle. Bonjour, salut, bienvenue sur Gemidor Télévision. Je dis encore bah, bonjour et bien abonné sur Gemidor. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Je ne peux pas commencer mon émission sans pourtant kopesa bambote na ngai et pas mon boss, Papa de Yonzinga, et puis mon cordon Dieu Mundirba. Balobi moto ya mayele quoi. Tant na telemaka awa, donc c'est lui. Yenda ozosala makambo oyo nyonso. Sans oublier Mamita Velosa, ma maman chérie. Je t'aime beaucoup, hein. Sans pourtant traîner, nous allons au vif de notre émission. Gemidor Télévision lelo aye kokutana na artiste musicien Johnny Mbembe. Boko reconnaître ye na émission na biso, bokoyeba aza nani, boko découvrir ye. Tobengaki ye, ayebisaki biso que c'est pas une surprise quoi. Ayebisaki biso toya tokutana ye na ndako. Gemidor Télévision ekiti lelo tosolola na ye, toyeba mpo toyoki ba rumeur ke alingi asala carrière solo. On n'a pas voulu ya ko annoncer juste comme ça, on a voulu tosolola na ye, toyeba comment il va, c'est quoi les problèmes, ba projet na ye eza nini. Sans pourtant traîner, nous allons aller chercher notre invité ya journée. Il est où? Aza wapi? Il est où? La nature. Ça va? Bonjour. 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 Comment vous allez? Vous attendez à me toyer quand même. Bonne santé. Kitoko vraiment. Tout le place tofanda. Bonjour, vas-y Odé. Bonne santé. Te santé kitoko vraiment. Bonjour, na surprise. Ah danger. Je biga. Fanda kasi poto solola. Tofanda boye, c'est mieux. Eh ben, nous continuons notre émission. Balobi Gemidor. Hein. Toi, na Gemidor Télévision. Nango pesa mbote na babone ya Gemidor avant to banda nanu. Ouais, bah, bonjour, non, ebele quoi. Bonjour ebele, Gemidor. C'est ça quoi, bonjour ebele ebele donc. Johnny Mbembe, c'est ça. Nalingi avant to banda émission, ba bato bazotala yo, balingi ba reconnaître. Po bato mosusu bayoka kaka Johnny Mbembe, qu'est-ce qu'il fait? Osalela biso mwa bacri moko boye mpo bato bareconnaitre yo kua. Nzete pema, moto apema, Nzamba misiki etombela ye. Ozana, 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 ozana. Kabosa yemba danger na mboka oyo, ape misiki tobetela ye nde mabokwe. Papa, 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 toke ye biloko abuma wana, biloko nasala na mboka oyo ebinisa bani donc. À part wana, mwa eloko moko mosusu ya sika. Yaya akima ndakwe, akotaki Mario. Papa sundola bana, alanda elengi ya fumbwa. Zakala yu, zakala ye, nani akofongola? Papa nazakala ekanga ye. Eve Pascal Mukuna, oza wape? Mazembe Vita na Imana, toke Renaissance otobina. Zakala, zakala, zakala wana biloko ebinisa mboka, blague te. Merci beaucoup. Hein, na ba oyo bayebaki te, maintenant bayebi. Nous pouvons pas commencer émission na biso sans actualité ezo cartonner dans le monde quoi. Le coronavirus. Comment tu trouves le confinement dans le pays, yo étant que artiste? Ça se passe comment, confinement oyo? Bon, confinement ezopasse bien kaka ndenge eyaki. Donc choix eza te, toza kaka baparlin, tozobose te, tozozela kaka bafongola ji, après tobanda makambo. Tobanda makambo. Ouais. Boni papa Kabose? Te, bon, ye déjà natika ye, nalongwa déjà. Boso otika ye sante mpe oyeba te? Te, nayebi te. Ah, eza so olongwe, kobenga so leader te. Mpo ani? So obengi, akofinga o okatolo tiomo ne, surtout neti bango wana bato ya Wenge bani donc. C'est que olongwa na ndenge mabe. Fozala kwa mbonde babina file ya lelo nde bango nde mwa ba reconnaissance. Tokoma wana, c'est que olongwa na ndenge mabe. Te, na ndenge mabe te. Oh, na vie carré, mais yoyebi kaka Wenge ti bawa esprit Wenge, donc so olongwe ekoma nde bokombe ennemi. Donc okomona mpe vi na nzela, opesi bonjour mpe basali boya. Eyo mpe na omeka te, omeka na otala soki ofinga yo, obenga ye, bosolola. Te, nayebi ke ezala mabongo, ezala mabongo. Dernièrement namonaki ye na super na pe bonjour achebo. Donc mais aza ve mwa alingaka trop, asala mwa minene chez nga na bima de la musique, isala bien quoi. Qu'est-ce qui, eloko nini esalamaki olongwa pa papa Kabose? Bon, oyo nga nalingaki, oyo na banda kolinga yango te ezalaki. Ndeti nini obanda olinga yango te ezalaki? Te, wana mwana aloba ngo vraiment na télévision eza te. Te, oyo na banda kolinga motu te, je pense. Nayebi, mais oyo na banda kolinga ezala, ezalaki mati donc. Biso ta moko kokende na mosika te, ka moko kaka, ndeti nini? Ka moko. Kaka moko, ebele te, moko kaka. Bon, arrive mona balinga trop, balinga trop, mais so apromettre nga eloko, nazwaka yango te. Maintenant osala boulot, so apromettre nga eloko, nazwaka yango te. Namonaki ke donc ondenge nga akomosalela ye quoi. Donc si je comprends bien, obanda osala mosala na yo, ozobinisa Congo, mais oza kose retrouver te. C'est ça, on se retrouver te, elo mwa bongo. Donc yango moni ke esalaki tokabwana. Yo mpe ntango omona ye bongo, ozwaki ntango osola na vie te, oyeba vie naosala boulot mais naose retrouver te? Nazwaki ntango kuta soane trop, trop, trop tema. Yoyebi kaka misi ya kini, mwa kiyanke mpe alaka to okosola mpe président papa matin mabalar, donc akofinga awa. Mais tu faisais quand même ton boulot, wanda osala mosala. Wasala boulot trop temanga mpe na mwa trop, trop timide, respect lekaka trop. Bon, na batanga mpe te, akosala mabiloko déclaration ya trop, trop, trop. Bon, mwa timide trop. Timide trop. Mwa timide trop, koloba mpe trop te. Bon, yango moni bakei bon. Ntango olongwaki, réaction na ye, avis na ye ezalaki nini? Bon, ntango alongwaki viake na posanga, nazonga mouvement, nazonga mouvement, mais tellement deya décidaki nazonga su te. Afandaki na nga na palais, namo oluka siko place na ode. Moteke yo moto obimisi vie mabe. Te, na biso mabe te, na biso mabe te, po ve mpena tone même moral azali bien, ayaki mambo ebele bien bien. Bapromesse na nga nde oyo abapromettre nga awa région te. Tu ne te retrouvais pas na bambongo bilo mwa bongo, osala mosala. Ata sikoyo mpe na parent banini, oyebi kaka faux jete. Eza kaka na yo moko to bino nyonso bo? Bon, biso nyonso, me ngai ayaki lokola muna basala boulot, basala maboulot. Na bino nyonso bose retrouvaka te na mosala bosala, bose retrouve te? Tu n'étais pas le seul. Bon, presque. Namona na je ezalaki te na bato nyonso, je ezali ma te. Mosusu mpe faillite eza mpe akokoka te, yango omoni mwa bancal quoi. Te, na musique. Batindikaka musicien ti. Batindikaka musicien. Tozala yango te mais batindika na bandenge moko bo po Ba relation bio mabongo. Yaka bon. Boni bina filet sikoyo. Baisi biso olongi bango pa papa Kabose. Bina filet mbala moko. Te full boss posé pena pepele. Et ça se passe comment chez lui? Po bina filet toyebeli ye na ba générique te quoi, toyebi ye mingi trop ba rumba bio mabongo. Ça se passe comment là-bas? Te ezo passer bien, ezo passer bien. Bon, tango ye asala disque wana obimaki. Eh nga naye koya mais ayaki na projet na ye nanu ya générique te fa bimisa na ba chant ata anunga ekende mpe bien. Eh, kaka disque wana mais susu Luanda tokendaki Luanda. Yo bokendaki? Wana kende Luanda. Ah. C'est ya motema malamu hein. Po obeti na ngu te mais oke déjà Luanda. Aza garçon mona yebi te. Play yebi osolola donc. Aleki na ndenge ba système. Na? Aleki papa na ndenge ba aza tala biso azali kosolola mystique a danger donc. C'est aleki mopanzi wana. De to do tonga te to baka vérité. Bon. Koleka c'est trop dire. Comprendre? C'est trop dire. Mais na biso tant lobi ke. Bon, on a bon ça phrase. Ouais. Tu te retrouves là-bas. Po ya dans respect. Hein. Ouais. Parce respect. Donc filet pena adara respect donc présent mon habité donc respect, fair play, reconnaissance ya makasi donc maman donc ye tango zo badaka non koto wana donc ye kuta olinga ngo te. Te na ndenge mabe te ta président ye na bina ndenge mabe te to solola to ki na ndenge mabe po okima moi question na moi. Pas bina filo za ko se retrouver po ba ikuno se retrouver te. C'est que pas bina filet OK. Carré au santé donc carré. Kasi carré quelque chose que tu n'as wana là c'est moi genre. Pona ndenge mabe te. Pona vie na ye, ye pe susu mutu malamu alinga suba biloko wana te. Kwa senga même so mission. Président Kabose wana vie na biso donc faut ba solola donc vrai noko ayebi solola bien mabe donc vrai président. Ah, ah, filet donc full boss. Full boss. Pas trop ba misa génération na ye. Eh. Oyebi ti. Nalobi eloko te. Nakokoma wana toke malembe malembe. Eloko nini bozo préparer mpo na biso yo étant que animateur quoi, on s'appelle comme ça. Te disque ebima kala te générique tobe de générique. Azobwaka lo mo mikolo déjà kala te asoma mo sili. Toyoka ngo. Tirer na douleur. Toyoka ngo moke. Ata moi. Bayoka, bayoki, anete dinga mea, je mena ya ku leader. Bayoki, douleur, douleur. Donc douleur en ezoya. Mino so ko moyemba, mino ko ndesi bina filan. Kasi na changer ce ko cachette. Ne na ba bwaka kuna ce ko toyo, na yepi na nzela mususu. Po, parce que, ah, ce ko mo na vision na ye. Ala mo na vision na. Donc to ça animation mo chanter quoi. Ya mon abi bayoki douleur. Est-ce que donc banzela sika? Ba banzela na donc. C'est ye osama makambo. Te ye pena, oh, ye pena makambo mabe donc makambo makasi osama na mboko na nzela noko wana ninga muketi. Bon, to solola, na ninga mabe to solola. Boni baton piana. Ah, na bi fini te. Mais bon famille. Te, na bi fini te, toi famille te. Na bi fini te parce que na bi fini te, na ninga mabe te, na bi fini te. Bon, Mai. na rappelé au cas. Ça m'a rappelé. Ibanton piana, na bi na filet ba famille moko. Oui, maman, non, le bateau, ça nous semble. Te na weba. Yo, oza pas bi na filet. Donc, le roi là, il y en a leki. Wana on a bino ti Ibanton piana. Oui, ba vine de ndeni. Tout ça nous rassemble. Na fa ni place moko te, na na été donc na weba Ouais, là, vine. non, ni. Hein? Ouais, là, ni. Non, non. Ibrator, yoza na pas bien filet. Ouais, ba likambo ngoti. Te au moins siko Ouais, éclaircir full boss biso. aola l'autre na mutu, pas full boss. Ala mongo belé ko lika misa génération na yo, zo comprendre? Na ba bina na na Ibrator. Tana biga génération na ye donc aleki bango tout na l'art donc patron. Ah, na musala te mais na l'art. Na l'art full boss. Mais ya lo ba soit l'équipe bina filet na musala. Nani? Ibrator. Te full boss aye maka danger, garçon sara succès na kinya puis na bina filet. Oyebit. Koyeba koyemba ya succès, toyebaka te. Sozo yemba danger c'est faut na succès makasi. C'est tellement full boss. Ana succès ya chant na l'art ana patron donc. Seke aza maître na bango tout ya génération na bango mibale balamukaka bayeli eloko te mais bayokanaka te. Wana sikoyo fo oluka full boss otuna ye, oluka ye otuna full boss mpo moni makambo ya père nga oyeba ngo nyonso te. Donc makambo oyo bawelaki wana te, mais oyebi te ke ye afingaka full boss. Mais kasi otala, biso totala ngo na télévision te, biso totala ngo na télévision, afingaka full boss, afingaka full boss. Ke? Ke ayemba basha makelele boye boye, mais moto asala succès na kini ya ye mpo ya makelele, moto akosala succès te mpo bachâteau etikala na mokili ya Madilu, ya Balwambo Makiadi. Nde vena so Lwambo baloba, aoyemba na koloba ezali makelele te, mais basala succès. Donc musique nde yango wana, œuvre fo etikalaka, eza kaka na boka biloko na boka banzete pema, moto apema bazalaka omoni ke bato base retrouve ke noko oyo wana asala œuvre. Œuvre fo etikalaka, ata oyo aboka mabe, mais nasala succès. Donc œuvre yango wana. Na ye succès eza te, mais Te, boyebi te ke full boss aleki bango na succès? Nayebi na ngai te, ngai nazotuna nde yo. Te, oh, mais oyebi te aleki bango na succès? Totango na télévision so. Baquestion na ngai, baréponse ya yo te, bongo te. Po bashana ye bana mike bayemba yango ya full boss. Kasi yango mpe bamusique neza ya bamike te. Nga kutu bakamwisa ngo, mona toke concert, bomona mwana mwa moke awa ayemba na ye, oh, mona okesho ndeni. Yango mpe Ibrator alobaki ke azosala misika bana mike, so ye ana mwa maniveau mo. Mais ngai nde na boso na boki cri pa full boss un temps, azoyoka place mo bona, moni mwana mwa moke azoyemba cri na nga plaisir. Donc mwa kena da succès, po mwana moke, bana mike wana succès babiloko so bana mike bayembi eloko na yo te, seke bosana jamais succès oza pa mikolo, bana mike ndemba bana. Eloko bango mibale bawele ezaka succès. Mingi mingi succès, parce que bandaki zuwa, oyebikaki zuwa mpo noko asali succès makasi na Congo, esali kaka neti kaka keno, mpo ngai namona ye bongo ezalaki. Non, Ibrator oyokela bino file zuwa. Te, ngai namonaki bongo parce que namonaki ntango kaka full boss abimisi moshwa, succès bandi ale, rancune ebandaki wana. So batuni no question. Akima. Akima wana fo ya kocritiquer banini. Sikoyo esalaki mpo nga moko mosusu afana mana rep full boss abi na bi, ah, obi nga nazoboya na ngai wana vie na ngai, ah, boyesa ya tika ko, mpo soki na take ye ezala faux, ezala faux, naboya wana. Sikoyo daa mosho ezoya mabe, donc succès nyama nazoboya no na bani TV te, bazopekisa nga natika bo atika, mpo tana kotake na bapanze mouvement naleki na l'art. Donc makambo nyonso oloba na full boss nde alobaki yango. Loba yango. Attaqué Ibrator. Apanze mouvement, apanze mouvement mpo aboya na ye, mais mpo aleki na l'art. Moi sikoyo ezalaki bongo, mpo aleki na l'art, soso attaqué, akopanze mouvement. Omoni ezalaki so un temps, sikoyo full boss ataka te, esala faux, atika, atinde bamesa, atika mama asala na ayoka te. Te, babangi te, oyebi teke no atakaki ya mabe ntango abangi, soki azoki mama na maboko bamesi na ye tokana bango kuna. Ndeti banani? Oh. Ah, seke full boss na bino mpa makambo, donc susu bamusicien ya bato. Mais ntango alobaka yango, nga bula yango nde ezalaki baventure. Rancune ekoma makasi te, nde nini na makambo boye? Ntango alobaka ngo na bula yango baventure, mais eza baventure te, esalama mpe kaka na alobaki, mouvement mpe epanzani, bamusicien na ye nyonso baka kuna. Bo moto alaka moninga na so oluki rancune ya patron, oyebi ke akoboto na basi na o apanzi yo faye. Mosala te melar to bino botya mbongo liboso, mosala na nsima. Moto ya mosala asala succès, oh, ebele succès aza na Kinshasa oyo na mutu wana otanga Ibra. Ibrator Mpiana. Est ce que bana gaz nde moko na ndenge champ te na kini na ndenge abete tala? Nga nayebi na ngai, omoni baquestion ozopose ngai, nazala na ngai baréponse te, baréponse nde ezalaka ya yo. Donc nga so nalobi yo oyo nyonso opose ngai, nayebi kaka te. Kaka toloba mabe te na ndenge toloba mabe te na ndenge mabe te nde yo take mutu otambolaka babar banini na bacité partout, bachane bayemba makasi. Nayebi so dezaki, ngai nayebi na ngai te, tika oluki na baproblème. Eza bachan na ye nde esala succès, bana mike, donc époque eza époque na ye. Namoni oloba mingi bana mike, no otie mikolo. Te, nabi te, nabi époque eza époque, oh, na bana, kasi bana mike bato babandaka gaz, après yaka mpona biso mikolo. Soki na boye cri mo bona monge mwana moke do oyemba yango, eloko do ekoti, po bana data bayembaka eloko mwa bato batike, batike taso mpa mwana, donc ekendaka bongo. Comprendre? Eh, akanga Kinshasa na mikolo na babar kutu oyebi ezalaki samedi. Babar babukana mpo kaka moshwa pamba ntango abimaki omonaki donc ezalaki vitesse ya mabe ntango bachien ye pagaille. Eh. Très cher internaute, pour retenir que Ibrator Mpiana ayokelaka bino na file zuwa. Nga ntango nalobi yo moto olobi yango te. Oh, mais ezalaki zuwa ko bon toto bomba ayaki zuwa parce que nalobi mpe te eh. Nga ntango nalobi yo moto olobi te. C'est ça. Toza bana mike te. Toza bana mike te, ezalaki zuwa parce que comment bakotuna question moninga na TV, comment baoteya tiaka makelele te. Mais ye pourtant na moment wana eza ye. Etaki ndeko na folo bolamu na yeke te ah bakele ba fleur banini c'est bon banini, mais ntango donc moto abimisi eloko esa eza succès makasi na Congo oyo bato nyonso baa d'accord, yo ntango oleki moboya yango ekomi nini? Zuwa no kasi. Si un jour totie Ibrator a Ibrator afandi, si tu as un conseil, un mot opesa Ibrator, Ibrator ye liboso na tala Ibrator, pesa Ibrator conseil mpona mama olobi ya zuwa wana motema mpasi isiko Ibrator yo liboso na bon na FC boye yango ntanga kombo ya na FC pna boye tala caméra. Ouais, na FC pna donc Ibrator Piana, il faut olingaka bolamu baninga. So moninga asali eloko malamu, mobwakaka fleur, comprendre, et ça bien comprendre, et ça bien. Donc mbala nsima so moninga asali boulot malamu, na place oyo critique en plein na télévision bato nyonso batala, bwakaka fleur, pesa ye bacourage, et ça bien. C'est ça conseil na bapesa ye. C'est ça conseil opesa papa Ibrator. Oyoki e nga te ye moto alobi boni na bikoko e maestro koko na bino ti. Maestro. Boni ye. Pepele pepele omonaka te football po football aza reconnaissant. Wana toyebi wana Kinshasa, monde entier toyebi na biso. Reconnaissant ya makasi ya kosakana te, donc tozwaka kaka basanté na ye epa na ye, donc ndenge akumisaka ye esika aza bien, ata na barépétition, donc akumisaka kaka maestro makasi koleka, donc esalaka biso bien. Epesi namona maka ata reconnaissant, amoni faut aza reconnaissant po lelo so oza reconnaissant mokili eza faux, soit reconnaissant reconnaître malamu baninga ezalaka bien. Ezalaka bien. Nayi totonga totonga na ndenge mabe te, biso nyonso toya bakinois quoi, masolo ebetamaka, bato balobaka. Nayi nazonga nsima te, me naloba mambo eza boye. Bafana Ibrator balobi e bina file aleki Ibrator kaka na kisi, donc kisi nde moto eyesa mambo oyo nyonso. Bino bato bozalaka na ye, mpo nga nayebi na nga te, mpo nga mpe nakokeluki na ndenge na nga. Bino bato bozalaka na ye. Aleki Ibrator kaka na kisi, à part kisi eloko mosusu te, donc kisi nde moto eyesa basuccès. Ngai mpena depuis na yaki mouvement na fai na nani, makambo esili nani, makambo ekende boye. Lelo akangi mboka makasi, mambo efandi, activité eke kitoko, baactivité ekende malamu. Namonaka gwane te, natika komona place te keno te azoluka obe asimba kisi oyo mpo obwaka makasi, natika komona te. Namona to alingaka koyemba trop banzembo ya Nzambe. Te ayembaka trop banzembo ya Nzambe, puis mingi Marie Musamu, so ayemba bachant Marie Musamu au monde alamuki. Donc c'est ça, nayebi bongo. Donc bamakolo ngulu wana mpe bakosala bango eka makambo. Te, natika komona makambo wana tu te, nga na fa na ye mwa trop mpo na ye na barépétition. Abi avant mon choix ebima, bando omoni trop makolo ngulu. Ngai mpena mpo na nga natika komona trace akisi chez ye te, namonaka trop boulot, trop boulot, atravaka trop, donc abosaka dire abosaka na te, namonaka trop boulot. Trop boulot. Ok, nous voulons chiter, tokomi presque à la fin de notre émission. Mot de la fin na yo eza nini na bato nyonso balandaki yo? Eza ke Johnny Mbembe oyo animateur messager, animateur messager, mpo nga nabwakaka bétise te. Et puis nake suku na pa full boss, bétise mpe ezalaka te, tobwakaka toujours kaka bamessage, toyodike kaka masse quoi. Tu nous invites quand oza na répétition wana po? Kasi fo makambo esila ti makambo eleka ntango tobanda bashow, comprendre? Yo inka makambo eleka po ani? Kasi tovite oyo na boulot ti oyo etala makambo nini ezoleka quoi. Donc c'est ça, makambo ezoleka na barépétition. Ntango ebanda makambo, show ebandi, après okoya omona nde makambo ekendaka. Donc c'est bon. Un mot pour ton papa Binafili. Bon, donc eloko na opesa nanu bamerci pa Full Boss eza ke kolongwa na nga epai ya président Kabose, ntango epai na ye apesa ye ngai mwa eloko, makambo moko boye quoi. Ntango naye kaka boye, disque ebimi, mama toke Lwanda, esalaki mwa avantage mpo na ngai susu. Makambo nini yango bapesaki yo? Ngai nalingaka boye te. Kasi makambo, donc c'est-à-dire ke apesanga avantage moko ntango na ye mouvement, mbala moko natiaki, akoti nga na liste ya voyage, nakendeki Lwanda. Et puis baconcert tour tobetaki na Kinshasa, ya bakermesse partout partout nazalaki na participaki, afutaka nga balare na nga kitoko. Boulot yango wana ti osali boulot, bafuti, mpo kuna bafutaka mpo Full Boss mpena yaka teke oyo te, omoni oyo eza winga oyo te, kuna kaka fu basolola mbala moko. Donc so osololi, obeti concert, basololi yo. Donc bamerci nano apesa yango wana, mpo bakoto mosusu mpe ezalaki mona bobeti ma boye, ozwi kaka transport, bomonani kaka. Mais kuna maso obeti mpena mwa papa Kabose, batransport kaka. Te. Kuna ti. Nayebi bakoto mosusu beti ma boye. Yo oloba likambo oyo oyebi ko place oyebi to bani. Bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Bakabose bapesaka batransport. Ozwi kaka transport, ozongi ya mais et puis pa président Kabose, nakendaki mpe Lwanda ti tokenda mpe Lwanda na président Kabose, tobetaka mpe concert, mais ezali pa Full Boss te. Ozanti ke non. Boss transparence quoi. Oh, ya makasi ya parole oyo mpena boye mpe kena oyo obi mpena oyo te, oyo na osomba pantalon te, na oliango mpe te, oyo mpena fo bana basanti ke te papa outaki voyage, ayaki oye mpe boye, bapeti basanti na te papa ayaki voyage. C'est ça, etambolaka bongo. Tobeti bandule, bachetemba na bavillage, osanti oye mpena boye enveloppe, obeti ndule place boye enveloppe. Donc ya sololaka bongo wana, mouvement Full Boss ya patron. Donc kuna yaka te kobeti, ozolela kuna gera likolo na likolo. Likolo na likolo. Donc merci nanu yango wana ebele ebele. Donc nao disque ebimi te, mais asantiki na à l'aise quoi, abetaka bandule surtout vaka banini donc. Avant opesa badédicace na yo, tolingi osala biso mwa eloko moko lisusu oyo boza koprépare kuna pa Full Boss quoi, Bina File, mwa eloko moko à part oyo oyembaki wana. À part oyo nayembaki. Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va, ça va. Allez tirer. Oui, bon, on mabe. Eh, tirer. Tozela kaka. Eya. Tota so mpe esimba mpo eakumba te. Eza, oh, esimba makasi. Nalobi nanga mpe kaka. Esimba makasi, tirer ezoya. Donc beta fort na douleur po beta générique. Tirer na douleur ezoya, donc osenti ke vitesse. Bien, nayoka yango bien te, tirer wana nayoka yango bien, nana mposa nayoka yango bien. So eza baoyiba te. Eza biloko moko ya sika te, eza kaka naopesaka baflash, ocomprendre, napesaka baflash mpo tokopanza ngo nyonso te, mpo omoni biloko ya sika esala faux. Donc tirer ezoya, bakosentir douleur ezoya, bakosentir. Donc oyo nazo biso moko tosala so émission, comprendre te, olobaka ya solo, mais nalolaka kaka tirer ezoya, tirer ezoya, bakozwa douleur, mambo ebele, chant koloba te mpo chant, donc olala pongi. Aye mpo koma oyemba. Chant oyo fula ayembi, donc bachant ayembi, ayembi danger, osala te, osanti kaka no te kuna kutu pongi mpo chant makasi osala te. Badédicace na yo? Awa badédicace, napesi mbote na ngai epai ya Kraki Airbag, Kraki Airbag. Napesi mbote na JS Bono, nationalité belge. Et puis napesi mbote epai ya Rimenza, le célèbre japonais, Papi Ndombe, Eric Bita, Jano Binanu, bambote ebele ebele quoi. Annette Dinga Meya na Londres. Et puis napesi mbote na Iva Pongo, napesi mbote na Jos Menayaku leader, bambote ebele ebele, Nadine Mabiala, bambote ebele quoi, c'est bon. Esili kaka, ouais, sérieux, hein? Kitoko, ouais. Merci beaucoup. Ah oui, tokomi pratiquement à la fin de notre émission. Balobi Gemidor Télévision nde makambu, Gemidor nezo sepelisa bino, Gemidor nezo sala oyo nyonso boomona quoi. Babi, mes salutations à Trésor Mbombo, Junior Kandu, Ige Kisalambote, Patrick le gérant, Bambote na bino yango wana, sans oublier Toto Chichi Chiza, Babi yanga ya motema, c'est lui quoi. À ma grande famille da Silva, mon papa Dodo da Silva, nalela bino fort. D'or, sans oublier Mamita Veloso. Jamais na kata émission ça napesa mbote et pas cordon na nga motema. Nzembo ndir baba lobi l'homme intelligent, l'homme parfait quoi. Et pesa nango zuwa te hein. À mon papa Deyo Nzinga. Bon, baboni nyonso ya Gemidor Télévision, tolela bino kaka fort. C'est grâce à vous nde Gemidor aza oyo azali, c'est grâce à vous nde naza awa nazo présenter émission oyo. Donc nalela bino ya fort, ba gros bisous na bino. On se retrouve prochainement. Bye.